Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi, Yesu akitaki avanonse, pena lokumu amonanite, nepela moko na mwana moke, ona kobikisa bato mabe. Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Tango na tango atambolite, ete alakisi mpona bomo, kasi balingi koyoka ete, ndeye ate yaki ata babo. Tango na tango atambolite, ete alakisa mpona bomo, kasi balingi koyoka ete, ndeye ate yaki ata babo. Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Kasi nasima habukiliwa, Zambe asekwisi ena bomo, pena likolo ebutakie, ye akokanisa biso nanse. Kasi nasima habukiliwa, Zambe asekwisi ena bomo, pona likolo ebutakie, ye akokanisa biso nanse. Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Yesu aye kopesa bomo, Yesu aye avanonse, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobikisi. Yesu aye pona kopesa biso bomo, Yesu aye avanonse, ete yo nanga itobika, ete aye pona kopesa biso bomo, yende mobikisi. Yesu yende nazali koyela yo lisusu na pokwa lelo, tozo kumisa ye, tozo tombola kombo na ye, na pokwa oyo, ayaki pona kolakisa biso, pona kopesa biso bomo, atambolaki, alakise pona bomo, me batu balingi koyoka yete, yango de biso toyoka ye na pokwa lelo, atako ateyaki, baboyaki ye, haleluya, yonde koboya Yesu te na pokwa lelo, tokumisi ye, tosanje le monene na ye. Papa, merci pour la grâce na yo, merci pour la journée, madame, oyo ebaki kopesa biso, totamboli, et nous voici, Seigneur, devant ton trône, ce soir, nous sommes là pour toi, Seigneur, kombo na yo kumama, kombo na yo esanjulama, haleluya. Haleluya, kuna na likolo, touti koyoka, ete na nzembo, ataku toboyi, ako kanisa kabiso tango nyonso, azali ko kanisa biso tango nyonso, haleluya, kuna na likolo, azo kanisa yo, yaya apete oke de kozika na moto te, yango de tina oya yaki kopesa,
apesaki bomoi na ye po ete biso tobika aye kopesa bomoi. Haleluya, ye nde mobikisi. Toza na kombo mosusu te oyo toyeli na pokwa lelo. Kombo biso tokokotombola na pokwa lelo ezali te soki kombo na ye te. Kombo na Yesu kumbama na yo na mayangani oya pokwa lelo na kilito oyo totomboli kombo na yo du début jusqu'à la fin. Kombo mosusu te papa toyeko na ye kotanga kombo mosusu te. Haleluya, ni kombo na ngai ni ya baboti na ngai ni ya kombo nini. Haleluya, yo nde mobikisi otomboli ye na kilito oyo ede azala nzambe na biso ke ton règne vienne. Seigneur notre Dieu, que le Seigneur soit contrôle ya mayangani oyo ya culte oyo. Haleluya, o protéger biso nzambe tata. Mais nyonso ezali ko confesser kombo na Yesu te, ezali ko détruire yango, ezali ko bwaka ngo bisika bikauka au nom puissant de Jésus. Papa, gloire na yekita na pokwa lelo. Nous avons besoin de ta gloire, nous avons besoin de ta présence ce soir, au nom puissant de Jésus-Christ. Gloire na yekita papa, gloire na yekita. Papa okanisa la moko peut-être tiko yeba na nzembo ete huta na likolo okanisa kabiso kaka ozo okanisa biso kanisa ngaipe na pokwa lelo. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Na pesi nombote na kombo na Yesu ya recommandation ezali na Ephésiens chapitre 5 verset 19 était entretenez-vous par des cantiques bien-aimés dans le Seigneur, par des psaumes. Alléluia, ba cantique yangoyo. Haleluya, tobanda kokanisa ke bakantiki oyo ezali ya kala, bakantiki ya kala ezali nyonso ezali mpona nzambe. Tobanda kokanisa oyo yango nde elalisaka pongi. Haleluya, ezali banzembo ya pongi te, nzembo ya molimo recommandé par la Bible. Zwango na Ephésiens 5 verset 19 omona ete ezali recommandation. Haleluya, biso batu ya tango ya kala ebi banzembo oyo yango nde bozomona nazali koyemba. Alléluia, ceux qui ont écouté nzembo ya boye yonde zala la attitude ya prière, zala concentré bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, alléluia, tokomi na pourquoi avant ya kokende kolala prière ya pourquoi bien-aimé dans le Seigneur et to intitulé yango la prière agressive avant d'aller se coucher et en paix. Yango bien-aimé dans le Seigneur, yango essayer de préparer terrain et kokende kolala te sans que au préparer terrain, sans que au bon de la malade, sans que au Seigneur pardon et pas ensemble de malade. Bien-aimé dans le Seigneur, et te vous tous les moment il va ange béneux et dans le moment au monde des ténèbres et télémaka contre biso contre bétoine na biso pété zo mona na monde da bango yango bayaka pété bataki biso bandoki kuna na chela na isiro na bumba bakoya kuna na selimba bakoya na kinga sanya suka bakoya ite akende poto to komona ndeka kobonga mais yango tongo tozo préparer terrain yango zombe akosa secret onazo la sabino ete po na l'église bazo la sabiso te lo lenga ko prier yango sengeli to sengaka sécurité et pas dans zombe et makamnyo seza na maboko na yoana soki o sengi yango te yepe azota la yoka azota la yoka yango nde tanto zo yabo ko senga ete nzambe sécuriser biso sécuriser butu na biso sécuriser bana na biso sécuriser biloko na biso yango nde tina oyo toyaka ko bondela bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, na pourquoi lelo ezali wabino mote Philippe ndela zali ko kambayo na prière oyaya et tant vous allez koya boye ya liboso like nano like partager ndeko na ngai esengeli ete to benga pe bandeko ebele to comme une grande armée pour Nzambe afin que le temps là et le temps au banto qui va vendre la mission que ce temps là appartiennent au passé bien-aimé dans le Seigneur. A tous ali koya ba combattant ba guerrier ba to ba sali koya ete na kanda molimo ete pasi oyeko ko umela susu boete jusqu'à quand le démon c'est les sorciers et Satan seront-ils plus forts que nous jusqu'à quand Yesu asi aye yango to ti koyemba na lo yembo arke aye ko pesa bomo metala fi na yonde ezali yango de ezali ba prier ya tozo prier na kolia mino tozo
prier otiki na yo nyonso eza nango 30 minutes temps sous débordement ezalaka ya quelques minutes bien aimé dans le Seigneur parce que c'est la prière toko kozala te que juste bien aimé dans le Seigneur yango de quelques trentaine de minutes et koki ko sauver famille na yo mobimba bien aimé dans le Seigneur yango des ala déterminé na détermination ba prière ko ça l'ensemble des akana détermination. Bien-aimé dans le Seigneur, avant tout côté, na prière agressive, bien-aimé dans le Seigneur, et te like, et qui n'a nos s'abonner na yo, de kolanga, komisa, prière, oyo musala, et la musala, nzamba mona, qui sérieux na yo, pete, asala kati na yo, to tangaki, l'exode que nzamba asala pour ça, ma pambo nous sous les conditionné, condition ya que tu dois d'abord servir Dieu. Yango ndekonanga, tokozonge lango pona kola servir. Yo côté ni coin ni oyo kokipe ko sale l'ensemble. Mais na pourquoi lelo avant to kota na prière agressive, toko tanga maloba na nzambe, yango ne mutu e contrôler biso na prière agressive. Bien-aimé dans le Seigneur, na pourquoi lelo tozo tanga maloba na nzambe. Namukanda ya Jérémie chapitre 29 verset 11 à 13. Jérémie chapitre 29 verset 11 à 13. Bible et le Biboé. Bien-aimé dans le Seigneur. Car je connais le projet que j'ai formé sur vous, dit l'Éternel. Projet de paix, un an de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Vous m'invoquerez et vous partirez. Vous me prierez, je vous exaucerai. Vous me chercherez et vous me trouverez. Si vous me cherchez de tout votre cœur. Bien-aimé dans le Seigneur, on a pourquoi lelo. Na problème ya motema. Nzamba azolobela kaka pona tina motema. Bazomona ete bato ebele bazali mosika na Nzambe. Bato ebele bazali na motema ya malamu te eti mokolo oyo lelo na bonzambe lisusu bazali kaka na motema oyo ezali malamu te. Bien-aimé dans le Seigneur, motema tout tourne autour du cœur. Bien-aimé dans le Seigneur, encore une fois ce soir, quand Dieu regarde quelqu'un, la toute première des choses que Dieu voit c'est le cœur, parce que Asa esprit il n'a jamais été touché par ta beauté. À cause de la toucher, na français na yo milai, na banglais na yo, na kikongo na yo, na lingala na yo te, na ekolo na yo, na famille na bino te. Mais il est à mon accord, motema en première position. Disposez motema na yo, disposez motema na yo de kolanga. Ete omona monene na Nzambe Nzambe azolobela mingi mpona ntina motema mutu amonaka oyo ezali kofrape na miso mpona nde mutu il voit que non il est beau, il parle bien, aza mwasi kitoko, mwasi oyo nakokobala aza nakokobala ye bala ye yaya na parence omonaki wana metya ye na ndako omona ninga yakoba ndeko nanga au vivre yango au mon ango bien-aimé dans le Seigneur. Mais Dieu voit le cœur. Et on te dit la chose sur notre thème na pourquoi lelo mais avant de comme na motema yo kama comme Nzamba zolo bana yo na pourquoi lelo Nzamba le but que na ebi ba projet on a formé pour na yo dit l'Éternel des armées. Et là le projet ya kimia aux alanda kimia na vie na yo aussi Sambula na kimia, un an il y a malheur, un an il y a misère. Zambe a salélio, projet il y a précarité, il y a souffrance, il y a complication, il y a blocage, il y a lien. Alors oui, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Dans le projet, on s'en va à Kanango pour nayo. Alinga pesa yo un avenir meilleur. Alinga pesa yo espérance de vie. Espérance de vie, bien aimé dans le Seigneur. La longévité. Oh, mais là.
ovanda ntango molai, omona bana na yo kokola, omona bana na bango, omona bana na bango. Au finir, na mokili oyo vieillesse na yo, na esengo, na bénédiction nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, yango nde oyo ezalaka na motema nzambe, ezalaka na plan ya nzambe mpo na yo, yango wana apesa yo mokanda, apesa yo libala, plan ya nzambe yango wana, kokanisa te ke nzambe ndenge afandi wana akipaka yo te, ayebi yo te, yaya. Mutu nyonso ntango ke ondimeli nzambe, mais secret mosusu ezali na bapagano wana, nzambe ayebi bango. Mais à combien plus forte raison, biso baoyo toyebi ye, yo oyo oyebi ye, yo oyo okanga nzoto na yo, yo oyo omipesa ozotambola na sanctification, ozopila, ozobondela ndenge ozala na bapriere bajeune ya milai. Sikoyo wana nde nzambe azomona yo te. Bien-aimé dans le Seigneur, ayebi aza na plan malamu, aza na baprojet malamu, lokola ye papa millionnaire, ntango ke mwana na ye azokola asa asombeli bapartement, asombeli bavilla déjà. Wana kutu oza mwana moke oyebi kutu te ke baso basaleli yo bongo, bafongoli yo déjà bacompte bango, toza na bango tofongola bango bacompte na banque. Mosuku bayebi na bango kutu te ke tofongola bango bacompte na banque. Tala makambo nzambe asalelaka biso ke non ntango mwana akokosa 18 ans akuya ntango okende université azala déjà na mbongo moko mwa 10 000 na ye mwa 15 000 na ye déjà ezalaka na compte, azala na badifficulté mingi te. Tala projet oyo mpe nzambe azalaka nango mpo na yo, po ete obala, alingi amona yo te ke ozala célibataire, alingi amona yo te ke ozala sans papier, alingi amona yo te ke ozala na baproblème badifficulté nyonso oza nango wana. Ase asala baprojet, mais aza nzambe nayebisa bino mokolo mosusu ke aza nzambe ya baprincipe, aza nzambe ya baprécepte, yango nde baprécepte na ye, baprincipe na ye, il faut tolanda yango sikoyo po ete oyo atteindre oyo nzambe asaleli yo. Yango nde bana avant 18 ans soki alobi ke non bongo wana eza mbongo na nga nakende nazwa yango, akokende na bange baopesa ye yango te. Baprincipe yango wana toza na principe makambo mosusu ya nzambe, il faut ko osala kaka ndenge nzambe alingi, yango soki ozosala ndenge nzambe alingi okomona monene na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, na pokwa lelo nalingi nayebisa motu moko ete nzambe aza na baplan ebele, plan ya kitoko mpo na yo, baprojet kitoko mpo na yo, ete osilisa mbula oyo na kimia, ete obala okende liboso, ozala likolo ozala na se te. Wana nde toza na Jérémie 29 verset 12, mais na verset 11, mais na verset 12 à le Bible, vous m'invoquerez et vous partirez, vous me prierez et je vous exaucerai. Bien-aimé dans le Seigneur, et comme makamboya, il faut invoquer. Invoquer nazo ebisa bino tango nyonso bandeko nanga bazolakisa biso te tolingi ya koprier, tozokende kaka bapriere kaka ya contre-attaque, ya attaque, mais prière ya invocation ezali prière ya défensive. Nazo ebisa bino tango nyonso ke batu oyo bayebi makambo ya bale bayebi ke défense motu esovaka équipe ke po batia bino bite, mais tango bozali koattake défense na bino soki ezali faible, soki kaka banguna basali kaka contre-attaque batie bino bi po défense na bino ezali faible. Défense ezali nini? Toya koinvoke nzambe na bundi mingi, na zoluka mingi, na buki ezobukana te, na mbeleli moto yango ezopela te, mais nzambe esala, nzambe esunga. Koinvoke elingi koloba kobelela nzambe, kobelela ke sikoyo ye nde akota en mouvement, ye nde asala ete biso tosali ezosimba te, ozomona te ke ezosimba te yaya. Yango nde bon to invoke ye, yango to intitule yango prière ya tongo ya mystère ya grand matin, yaka na prière ya tongo oyekola ndenge nini tosalaka na tongo ezalaka kobuka te, eza moto kuna te, ezali ke toinvokaka nzambe, mais oyaka te prière ya tongo. Koinvoke elikolo babelela nzambe ke au secours, ndenge bayekoli babanda kotambola na Seigneur, mbonge eye Seigneur alali yaya. Koinvoke elikolo ba Seigneur la muka ozomona te ke tozokufa,
ozomona te ke mai ezokota na boîte bango bakanisaki ke na seigneur na bango balinga bakufa na seigneur mpe alinga akufa yaya okokufa te oza na nzambe déjà oza na nzambe ressaisis toi telema ozala moto ya kondima telema na kondima vous m'invoquerez vous partirez vous me prierez prière les eaux yana no nsima ya liboso toinvokaka nano selon formule oyo bapesi biso awa na Jérémie 29:12 boko invoqué obeleli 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 na moi okei na buki na moto na nyati na écrasé wana nde na baere mosusu tongo ezali sikoyo tozobelelaki seigneur kota seigneur tala likambo na nga papa miracle na yo nalingi miracle esalema na vie na nga papa fin quelque chose na bombo na nga namona vie na nga échanger nzambe na ngai nalingi ete ochange histoire ya vie na nga wana nde prière d'invocation ezalaka ndenge wana esengeli ete tolakisa bino po ete koyeba ndenge nini ya kobondela alobi esikoyo ntango bokoprie alobi c'est à ce moment-là je vous exaucerai. Donc il y a la différence entre invoquer et prier. Prier ezali sikoyo bapriere na yo ndenge ozali komema ngo koadore nzambe ndenge ozokende priere ya komba yango nde bapriere na yo mais koinvoke ezali ke au secours Seigneur agis Seigneur nalembi papa nasi nakokisi 40 priere ya tongo ya koinvoke ezali nde demande bana nzambe mingi tosuki kaka bazolesaki biso kaka priere kaka ya komba mais ya demande tozoyeba te mpo na nini bien-aimé dans le Seigneur ezali lokola mwana oyo avandaki na tata ndeko na ye ake abebisi mbongo azongi epai ya tata basaleli ye fete mwana oyo ya mokolo atikali na ndako alobi papa makambo ya boye nani osalelanga yango te mwana oyo akei abebisi mbongo na basi asali mobulu asali makambo ebele aye lisusu boye mpenza tala makambo ozosalela ye tata alobi me biloko oyo nyonso ezalaka yayo yanga ezali yayo yango biloko nyonso ya nzambe ezalaka yayo alobi na mwana kei osengaka na yo te tosengaka te okei na priere wana ya invocation papa nakosi 40 na baémotion te na basentiment te na bastress te ke yo nakosi 40 avec la détermination père nakokisi 40 papa na bala papa nakoti libala oyo ntango molai papa 15 ans yango mabote ezoya te papa tsunga okei na problème na yo onyati yango lobeli yango kaka ndenge ezaleli maladi oyo papa na boyi bikisa ngai na maladi oyo yango nde balakisa biso bapriere ya ndenge wana te senga ekopesamela yo beta bakofungola yo luka okozwa yaya verset 13 peut-être aussi cette côté de la prière vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Alors c'est ici où se trouve le problème. Yango de prêter au côté na projet wana ya malamu ya kitoko wana alobi ke siko faut bolukai. Moto azo sala yo ba programme wana il faut bolukai. Oza kia na ba friko zana ya na poto tale et no sur téléphone ya bozama tema be bolingi tenga ngai pena ya na poto. Yango na makambo zamba azo lukake biso to lukango epai na ye. Oloba boy na ba prière siko ya mwana okomi ko rappeler oloba ke mwasi moko te ako sopa zene mwasi moko te azala stérile mais tala na za stérile tala oloba ete bisika nyonso boko nyata epesemeli bino banda na nyati papa mukanda te naza stable te. Si vous me cherchez de tout votre cœur balukaka nzambe na motema na mbebo te totangaki na bino ete na Ésaïe 29 verset 13 et le biboye que peuple oyo tango bazali kopusa na pembe na nga mpona kohonore ngai mbebo kaka ya pamba wana munoko wana kaka ya pamba mitema na biso eza mosika na nzambe motema luka nzambe na motema belela nzambe na motema maya miso ezobima yo na motema lokola mama anake papa bozoka invocation ndenge ezali papa kofinga eleki papa soki opesi ngai mwana wana na mayembiso ezobima nakopesa ye libonzo epai na yo yaya yango nde nzambe aza na baprojet malamu aza na baprojet kitoko mpo na yo mpo na nga motema nyonso elekaka na motema
bien-aimé dans le Seigneur. Yango de tozozonga na prière, tozokumisa Nzambe na maloba toyoki na pokwa lelo mosantu na lola Nzambe munene, Nzambe na bomba bondela bien-aimé dans le Seigneur. Adore-le et pour la parole oya de Bélibiso. Tala azana ba projet malam, azana ba projet kitoko pona yo, pona nga, pona ministère, et pona santé, pona nini, les projets à finance, ya ke tozala kaka na ba miete te kaka ba makam mike te, azana Nzambe oya zali ko bongisa makam mine. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, tozo bondela, tozo kumisaye, Nzambe oya le Bélibiso à travers sa parole, na poko alelo, kumisaye, mosantu na lola, Nzambe abomo enanga, hapana kumisio, ona maloba na yo, oyo lobi, katina bomo enanga, na poko alelo, bien-aimé dans le Seigneur, c'est la prière agressive du soir qui a déjà commencé, et ne sois pas distrait. Alléluia, toujours quoi adorer, prêter les cultes, na culte, toyaka na nyonso, bien-aimé dans le Seigneur, il faut Nzambe assez retrouver na ba prière na biso, et bien-aimé dans le Seigneur, assez retrouver ni, koyateke, et quoi adorer Nzambe, il y a 2 secondes, wana, yangote, bien-aimé dans le Seigneur, papa, to pambolio, mo bateli malam, Nzambe bateli biso, alléluia, mbula ko mobimba, que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié. Nzambe bateli bomo enanga, Nzambe pesinga pema, peye mukolo alelo, komisaye bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe oya bateli yo, nambula wana oyo komi, tale bele ba komi na yangote, tala oyo botama na bango peli bomoko ba koma na mbula wana te, tala kutu, mama kutu abota bino, akomi na mbula wana oyo komi wana te, papa abota bino, akomi na mbula wana oyo komi te, asa kufa, bien-aimé dans le Seigneur. Mais tala ngolo ensemble, réaliser yango bien-aimé dans le Seigneur. Kwete pro ozana bomo yango de ozalita msusu, ko réaliser yango te. Tel kende na ba hôpital na moment au mona bazana ba soins palliatifs au mona. Ete almizo miye ba susu kututé, azana koma, ete kalekala ke koninga na kaba muke wana isila. Bien-aimé dans le Seigneur, mais yonanga tozana makasi. Alléluia ba bateli biso, utana ebandeli yambula, que son nom soit loué, que son nom soit glorifié. C'est la prière agressive du soir. La prière à ne pas manquer, la prière à ne pas négliger, la prière à ne pas rater. Koratakate yaya, osalisho malamu yakoya, ete to bondela to pelisa moto, na bandaku na biso na bomo na biso, e dabla mona ete lunandaku wana, maya ya kovanda susu, ezate, kumama na yo musanto alola, et bien bazali kokufa na maladie abateli yo nanga, bien-aimé dans le Seigneur. Corona wana ozoyo kelango na musika tuna bandeko babeli yango abeteli lisolo omona ndenge ebuka kanzoto kumi Nzambe ete bande bandi ezuyote kumi Nzambe ete ezoyo obiki ebele bazwa yango akufa. Alléluia. Nzambe okumisio na pambolio na basantu nyonso na pokwa lelo tozokumisa ye tozopambola ye totomboli kombola ye. Bien-aimé dans le Seigneur, tous les combos de l'été, papa, n'attends etika de pété aussi sambula oyo, batela papa, batela bomo inanga, batela banananga, batela famille nanga, batela mosinanga, batela mobali nanga, papa kotika bisote. Alléluia, Nzambe tata, batela enflammé ya mouyene et atteindre bisote au nom puissant de Jésus. C'est la prière du soir. Alléluia, Nzambe tata, papa tozo bondela. Et bondela ete, to bandi ko anile. Alléluia. O nyonso ba sentence nyonso monde ya ténèbres, ba plan na bango et ba janda na bango o bango ba sali au nom de Jésus. Tozana Yesu et tango ya ko bebisa misala na bango yango bande ko na to dévancer bango et komani ete. Et Ésaïe chapitre 54 verset 17, que toute arme forgée contre vous sera sans effet. Bandako déclaré était au nom ce monde des ténèbres et il a dit qu'on forgeait contre Bomoïnayo, contre Bananayo, sans effet au nom puissant de Jésus. Alléluia. Accident nyonso bazali ko bongisa sans effet au nom de Jésus. Et liwa nyonso bazali ko bongisa sans effet au nom de Jésus. Est-ce que kokolo bananga ina poko alelo? Au nom de Jésus, je ne mourrai pas. Au nom de Jésus, je vivrai. Au nom de Jésus, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Au nom de Jésus, banana bako kufate. Au nom de Jésus, famille n'anga mokote ako kufa. Alléluia. Na kombo na Yesu,
ma bongisi na bango nyonso tobedisi yango. Alléluia. Na pokwa lelo tozobondela ma prière ya mikolo tindenge tosilisa mbula ezali kaka boye. Retour à l'expéditeur o nyonso bango bazobongisa contre bomonanga ezongela bango. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Zambe tata, ba flèche na bango ezonge la bango, ba accident wana ezonge la bango, ma banga wana minena o bazali koluka, ete oleka na place wana ekwela yo panza yo, et panza bango moko, au nom puissant de Jésus. Est-ce que combattant moko azala te abondela na kanda na poko lelo, et parle de pitié pour le méchant. Alléluia. Zambe tata ozala ndoki ya famille nanga. Et ma banga wana écrasé yomoko. Au nom puissant de Jésus. Ba flèche wana ya tendre yomoko. Malade wana ezwa yomoko. Mbasi wana ezongela yo. Au nom puissant de Jésus. Et tokoki kotika bango na kimiate. Na kombo na Yesu. To pedisi moto na poko lelo. Alobaki na Ezekiel. Mwana na moto. Alléluia. Pedisa moto. Zozo pedisa moto. Alléluia. Na quartier général. Ya sorcellerie ya famille nanga. Moto na pedisi moto. Banzungu na bango. Alléluia. Moto na pedisi moto. Alléluia. Nzambe tata. Nyonso izika ba mesa na bango. Ba lieu de rencontre na bango. Ba kuta ete moto ezo pela. Ba ye ba origine na ngote. Au nom puissant de Jésus. Oh pédissimoto. Oh pédissimoto. Na kombo na Yesu. Alléluia. Nzambe tata. Misala nyonso. Makamu nyonso. Bango ba bongisi contre biso. Elanda bango. Ezonge la bango. E masumu na bango. Kwe la bango la vitu na bango moko. E mabe na bango. Kwe la bango la vilongi. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. C'est la prière agressive du soir avant de se coucher en paix. Alléluia. Toko tike la bango. Kimia ata mukete. Papa ndoki mokote. O nyonso ayebili kambunanga. Alléluia. Nzambe tata. O nani oyo kanga ba projet nanga. Nzambe nanga asaleli ngai ba projet. Et il nous a fait des projets. Ba projet ya bonheur. Projet ya kitoko. Et tala projet na yo. Ndenge Nzamba sala, nani oyo koki ko bloquer projet nanga. Nom de Jésus, kake na Nzambe ebete la yo. Alléluia. Père de gloire, symbole le boko la yo. N'est-il pas écrit que la main de l'Éternel est élevée et que sa main manifeste sa puissance? Papa, manifeste ta puissance. N'a pourquoi le boko la yo est broyé, est brisé. Oignon soit bloqué, oignon soit délevé. Bénédiction nanga. Bénédiction nanga yaka. Alléluia. Na pourquoi lelo banda kosenga ete bénédiction na yo ba projet na yo o zamba saleli yo et se concrétiser na bombo na yo et se manifester na bombo na yo et likolo ba libala tanga yango na kombo libala na ngai kokisama au nom de Jésus et santé na ngai et guérison na ngai au nom de Jésus. Ata ozana cancer bika na cancer wana au nom puissant de Jésus. Projet à mon côté bana nzambe nyonso nazali kokamba projet na bango mon côté Seigneur ezala bloqué na kombo na Yesu mon côté ba projet bana na yo nyonso efungwama au nom puissant de Jésus. Odakasima et amaruwa ya basali na yo en tant que mosali na yo papa et étiqueté et projet ya bana na yo projet ya paix projet ya bonheur et accompagner bana na yo que le bonheur et la grâce accompagnent tes enfants. Alléluia. Papa étiqueté na bon de la pona bango. Alléluia. Grâce na yo. Alléluia. Bonheur na yo. Bénédiction na yo. Et accompagner bango. Il est écrit que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Bénédiction na yo. Et enrichit le banana yo. Bénédiction financière, bénédiction matérielle, bénédiction nyonso et accompagner bananayo. Et boyama miracle na finance, miracle na vie na yo. Bomo na yo ezala bomo ya miracle, bomo ya exploit. Et tant on a zobo de la pona yo, yo moko bon de la pona yo. Alléluia. Exploit et salé makati na bomo na yo. O bota na kombo na Yesu. Et libumo na yo na Seigneur asimba yango. O bota va triplé, yama va triplé au nom de Jésus. Yamba ba jimo au nom de Jésus. Alléluia. Yamba banana kombo na Yesu Masia. Et qui m'y a ensemble et accompagner moko la moko. Seigneur a le projet de paix. Alléluia. Paix qui m'y a ensemble et dans la bombe na yo. Et pour que vous ayez de l'espérance. Alléluia. L'espérance de vie. Oh ou mais la temps au nom de Jésus au koufaté. Au nom de Jésus au vivre. Au nom de Jésus au raconter ma œuvre éternelle. Alléluia.
Alléluia, Nzambe Tata. Alléluia, Nzambe Tata, le boko na yo. Et salamine. Tosi le sambula, oh, papa, na bénédiction na yo. Tosi sambula, oh, to vivre le boko na yo. Et accompagner moko na moko. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, Bodelete, papa, ba projet na yo, nyonso sali pona bomonanga, eko kisama, nzambo azana projet malam, yango de tika motema na yo, epa nzamba alobike, mais si vous me cherchez de tout votre cœur, papa na pese motema nanga ezala mosika na yo te, motema nanga ezala mbindo te, motema nanga ezala mabe te, ezala likundu te, papa nazala na motema malam, nyonso ya mabe kati na motema nanga, papa brise yango, broyer yango, papa peto la motema nanga, nazala na motema peto, car il est écrit que heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Yaya ceux qui motema na yo ezali pureté, okomona nzambe te na prière na yo, okomona nzambe te na nyonso ozali kosala, okotikala komona loboko na nzambe te, soki motema na yo ezali mabe, ozali motema mabe, okotikala komona nzambe te, ça c'est la parole de Dieu. Mais pesa yango epai na nzambe na yeko nayeko incrimine yo te na pokwa lelo. Alléluia. Mais nayeko etena na bisaka epesa ngo epai na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, tozala na minute moke na pokwa yango nde tozali kotika manso na maboko na nzambe, butu na biso na maboko na nzambe, lobi kozanga te, e biso bandeko mosusu ete biso topelisi moto na groupe na biso afin que tosilisa mbula oyo en super forme. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, alléluia, butu la biso na maboko na yo, papa batela moko na moko, yo te moto lobake moko te akoya ko troubler pongi na biso, pongi ya moko te ezala troubler na pokwa lelo. Au nom puissant de Jésus, kimia na yo nzambe ezala na moko na moko, sécuriser biso, sécuriser ba proche na biso, bana na biso, basi na biso, mibali na biso, sécuriser biso papa, gloire na yo emonisama, bundela biso bitumba butu, au nom puissant de Jésus. Que toute la gloire te revienne, Seigneur. Merci, Seigneur, notre Dieu, pour la grâce. Accordez biso, na pourquoi les deux tous à la libre sonario. Alléluia. Dès qu'on a sali, madame, dengue, yeboye. Peut-être tant que ça, sanga, même tout ça à distanciel. Et distanciel, les namoli, mozate. Ils sont tous ensemble. C'est à ce moment-là, quand on est ensemble, que le Seigneur envoie la bénédiction. Tant que ya yo moko na bondele obuke zo bukanate, mais tant aussi ko grâce ya groupe que ezali ko selon Psaume 133 yango de bénédiction ya groupe yebo moko na moko profiter yango de kozanga te na prière. Alléluia. Que le Seigneur Dieu tout-puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu tout-puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Dieu tout-puissant tourne le regard vers vous, qu'il vous donne la paix, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin, et pour la vie, et pour la piété. Après ce bino nyonso, bozanango posa, ya pona vie, pe ya bon zambe, piété wana pona bon zambe, bon de la capé, et te zambe, après ce makasi, et te bon de la, ozala toujours, okanga manaye, ozala na émotion te, ozala na sentiment te, mais motema na yo, ezala toujours, ekanga mana zambe. Et tout comme un ensemble de colle, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons, acclamons le Seigneur. Acclamons le Seigneur. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre. Alléluia. Te localise ce soir. Car il est écrit que crois au Seigneur Jésus. Tu seras sauvé, toi et ta famille, Yaya. Au salim malam, ndenge oyeboye. Que toute la gloire lui revienne. Au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Bien-aimés dans le Seigneur, yango yaka poko nyonso tobonde la Nzambe. Nzambe amimonisa. Et na prière agressive du soir. Chaque 21h. Et 21h na heure il y a Bruxelles, heure il y a Paris. 20h, heure il y a Kinshasa, heure il y a Luanda, heure il y a Londres. Bien-aimés dans le Seigneur, tous les matins, du lundi au vendredi, et nangonga 6h yaka été, tobo de la Nzambe, na mystère ya Tongo, yangonde wanakuna ezali, et presque 100% prière ya supplication, prière ya quoi invoquer Nzambe ko, bele la Nzambe qui a intervenu, à tellement en sala. À panza banchor Johnson à détruire bango. Bien-aimé dans le Seigneur. Mais samedi na dimanche on a des
tobandaka nangonga 5h30 4h30 bandeko kuna na Kinshasa pe na Luanda pe na Londres bandeko nanga soki oyebi pe bandeko kuna ba Canada ba États-Unis tozana posa pe toyeba na bandeko kuna tindela bango ba lien ndeko nanga. Bien-aimés dans le Seigneur, chaque dimanche nangonga 17h yaka ete okotana na émission ya parole de vie oyekola maloba na Nzambe ete soki oyekoli te oyebi te ya Nzambe akokonfie yo makambo minene te. Bien-aimés dans le Seigneur, et na se awa na description okuta ba coordonnées na biso soki oza posa contact obengi biso pour un problème tant sous likamoko obondeli yo moko tant mulai mais changement ezali te obengi biso ete tosunga yo na prière to pesa yo ka yesto on a rien, je n'ai rien à vous donner, je te donnerai que Jésus là yende mutu akosala katina bomo na yo et numéro ya compte bancaire ezali wana yango ndeko nanga compte bancaire ezali wana oko bosunga musala na Nzambe na tango na biso awa ekomi semence seme po ete Nzambe amimonisa kati na bomo na yo ndeko nanga pe PayPal ezali ndeko nanga tango tokomi wana tokomi na suka tokutani susu mokolo alobi dans une autre prière agressive du soir au nom puissant de Jésus et tokutani lobi na tongo nangonga 6h tokutani na culte ya 6h yo oyoke nano bandi koyate yaka okota na culte ya 6h po ete o bénir journée na yo po ete o resur na journée na yo au nom de Jésus butu malamu na mutu nyonso amen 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 amen.